Ok. Kasi yango yo batikomi monele ah, ngai nakufi. Baratanga na hôpital. Ah, barate, baratanga na hôpital, baratanga na hôpital déjà. Bozela trop trop. Madela dai. Nga. Eh. Nga da papa papa te. Yo ba te le grand mokere ko. Le grand mokere sengenze. Asa mudala pan mwana timela ba mbwengi. Puis de l'autre tchétché. Donc donc naza vie mobimba na ali nga vie mabele fo pesa vie mobimba na ali nga nde naya na mokili oyo vie mobimba na ali oh 99 ans. Ok. C'est ça quoi, c'est ça. Ngai kufa ah ba rêve oyo mutu ebembe oyo boza na yango wana bokundi kutu te bolela nanu mwana oyo filipo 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 akufi abolana nanu ye so bokundi ye wana nsima naye botaleli bato mosusu me nga oyo ebembe na filipo yalia nga yaka très respecte na respectaka bato trop wana oyo akufi ya mokolo mokolo akufi en plus aza mondele akufi epuis aza mobali ya kolo mboka oyo donc matanga na ye nani epanzani te bino bozotyanga lisusu nakufa non jamais bino bokolobaka bino moto botindi ngai nakufa boyebisa bango mpo omemisaka ngambo non quand même quand même quand même il faut to respecter liwa bo respecter mpe mowei oyo eza boye eza tour na ye tour na ngai te bino botinda ngai na kati tour finalement boza na boule te non ngai naoda ye papa maboye te epuis ngai na mbendre te mpo na daye na mbendre te yo mwa bato bakufa na bacorona nga na mbendre te mpo nakufa non ah, nga respectaka liwa moto akufi filipo bino bozotya so nga nakufa mpo re nayebaki nga na kati filipo tour bino bozoyeba makambo bozoloba jamais nga na bino awa nga na prêtre ngala yanga dio sasa mudala pante mwana timila bambwenge esprit de l'autre church yeah Vegogan, étage ya suka.